Moi ni malade yé. Ne to mona ki mukile c'est mukile oza frame, oza framet. Muta bimate, muta tambolate, mutu toko tananda ko mikangela. Frame parce que idée abo na mukili soko yebisi bato ko makoma. Mais telamde mukili biso tout le frame voyage sili maramutu tout batama zala mikanga kotom. Tara e pa na bino moko ko bimate. Ne te so comprendre. D'autres pas to bi malade inde pesi kana mais kolo mukili bi tous les jeunes ni. Ouais mais mukili naï. Donc inanzambe et tel ratos à la milliardaire, aux à la mobola, au tanga trop, à tangate, moni frère, yemoga yebisco, bah oh yemoga pas l'inga épargner bango. Ça les là chez ma vie. Parce que batu mingi bakabela fini bango batu comme si batu musu ba simbela bango ndamu na bango bazila ba c'est la bango bango. Or yo moko kolo yo tambola kana yo tomboka kana yo vivra na yo. Soko sakanité yo moko comme mona cimetière afo ko sike baloki yo. Olamuki na tongo boko boucher nzoto kanyi maboko. Obima o moye leki makasi mais na poche pelo kama longa ezate o c'est la moye kita or moye kitaka na butu kopo ke na butu ya moyibi to ya nini après ce que yindi nzamba ela nzambe penda sundola biso masana za petit nanga na nchigu ndo pese banini metani nga jupa komi prêtre a chelo ni na moyi a signé bagara vie obika ya fi bazaka na ya mototoro bango wana bani golia na komba kotonga ba sasa bandeko likola fufu ayo kasola soso na moto te na ndako bato apona yawa mamela la lingaki te bona kana kina ye taloka yeli kuna taloka yeli otiki mutu na ndako kana ke tala bango meso komi kilo tengisi mutu tkaki na ndako po fufu na matantin antin ba chele roti na bot yo moko yebi kokosa unikisa bana ne ba ko yo na kola mwana kola ngulumi wayo leke na mbula nguluma okoyeba yo. Donc c'est comme ça biso loba angalo koso yo. Ngana po atati na 500 famille kwa des ordres yo na zokosa. Boso na te za bolingo njoka ndenga très na bima jida. Ndiko afufe matantene. Na je bisa yo so na sakate na daya. Yo saka na mokate kisasa na kufa po na bino na ko charando. Yo. Kote na kenda na zaka badibo kende mbele po bebisa na ko baka ya linga bino te kwa bateti yali ngi mutu nanda kuna ete njoka ngamona kenda ka partenaire privé wane komi ki égoïsme na yebiso nyo c'est ça les mabati tu va vivre quand tu vas vivre malamu saka na kisasa ku mutu sati cravate makamba sako ko piquer Chris to ko kufa ngabi na jelo ko lati bomela maidi na kufa kama ninga ta kutena nyoso avant ngape na pona bele za passeport biloko mabe kota ngata coronavirus opesinga yela ngana melanga to ko secret ko za eloko te pasteur tikolo babo coronavirus okufa si yo ngaza antikora mbamba yo les gars na badia yo songa biloko soloki oya ko beba o tu no so ba chauffeur ko ba to chauffer na makala to chauffer na réchaud na tali mokate le kino senti ngende na ole biloko calamité dans le kadia diarrhée yo songa ba pese biloko volio ke sukola wese na bike na zo yawa pe na yawa na yangani na bike tana lie mabebi makanyoso te ndambe kota bien na bimisa ka ba miette o tikale tonga ngai magato fenanga journée na bimate hein qui ça c'est comme makambo ebele mwana mukeba pota na mitemo ndele soda kenda guerre biso mwana zo fanda mwana 4 beta maboko lokwa mukolo sanga matanga mwana qui ça faut yeba na ba chaque fois soko che mwasi na ndako mobali pardon pimela mwana minerva la chaîne pimela bango ko lala nisika malamba la katene toko mais fufu na bango ya moi bombarda ka bango lokola bombi mwana foko matina likuita soka ningisa lokwa zomela kinini toki wana penda tata ye nazo bana makama mike tala na bana makamuko vite che kaka. Merci beaucoup très chers internautes. Merci surtout na balance na biso nyonso ba pesa biso confiance biso Avenir Télévision. Merci na ba abonné na biso vraiment na linga bino mingi de ka bino pe bolinga chaîne na biso mingi na biso moko ba sali na kati ya chaîne de bolinga biso mingi. Voilà na remercier équipe technique nanga lelo na zana Jonathan derrière la caméra babi caméraman et élève du maître Bina Filé les autres travailler na Avenir Télévision. Ba salam alaikum na yo et pourquoi pas à l'ingénieur Caleb Congo babi ingénieur Caleb Congo studio Android nde makambo na bosani pété Gerbe babi fozalaka toujours reconnaissante na batu o basoutenir biso vraiment Gerbe na pesio bambote belé mon papa Faustin Kitio na Angleterre na pesio bambote belé et pourquoi pas maman Brigitte il faut mola maman Brigitte Bonnier mais et maman Fifi Kachala il faut mola Arlette 16 plus Rose Kalanga Flore Makinis na Sika Songo merci vraiment na batu nyos
nyonso o bapesaka biso confiance et puis o bazalaka toujours wana pona ko soutenir biso na ba conseil. Voilà, chers internautes, comme vous savez bien, à la présentation de cette émission Paradis des Stars, c'est toujours moi Samantha Ifo di Mama Bonheur dans Nazawana karapona ko servir bino na musala ndenge kaka ezalaka. Voilà, merci aussi à celui qu'on appelle Maman Mimi, à celle qu'on appelle Maman Mimi Bofosa. Merci à toi, des gros bisous à toi et pourquoi pas na ba fan nyonso ya Paradis des Stars. Voilà, lelo na kati ya émission nanga Paradis des Stars nazana invité nangai Pasteur John Tolia Pete Babi. Yé vraiment toya ka mingi pona kozwa ba Tolia Pete, surtout mingi zalaka na demande na bino ba internaute na biso nde vraiment toya ka mingi koyamba Pasteur John na chaîne biso Avenir Télévision. Voilà, na Pasteur John de trop kota vraiment na kati ya Paradis des Stars na biso lelo et puis na remercier Penzambe, vraiment na remercier Nzambo apesi biso souffle de vie avant nyonso na banda kina na batu mususu, mais c'est un péché quoi. Na remercier Nzambo apesi biso souffle de vie Nzambe oyo aosa biso bana ne grâce qui a épargné coronavirus na bandila ya biso bana na ye. Voilà, tozong sur le kumukembo pe masan joli pa Nzambe. Voilà, je suis avec Pasteur John déjà, je m'en vais à saluer mon invité. Bonjour Pasteur John. Bonjour Samantha, kitoko base. Bonne santé. Base, on a 5 sur 5. Vraiment Basimba raté très bien. Voilà, Pasteur John biso le Avenir Télévision to kiti vraiment na église na biso ya Tolia Pete po biso toza parmi bandimi ya Tolia Pete to vraiment kozwa batolika kandenge zalaka Pasteur John, surtout mikolo batumite mapeza suki mete to komo banga potala ka malade épidémie malade o ekotel biso coronavirus. Vraiment nzamba sa biso ka ba grâce a épargner ngona banzela na biso yango toye tozwa batolia Pete nde ka kezaka o eko fortifier biso eko fortifier pe ba internaute nyonso babi bandimi atolia Pete mena musika ba obalanda biso na musika te ba omoni na ba chaque fois que mutu nyonso kumisa Nzambe omoni Nzambe azakana parti prité o sambela te oza obligé ko yeba Nzambe ngana kama bato betaka tolo ko lobaki ngakutuma kama Nzambe tala ngate davasi na lingi ngote mutu kuto oyo akeko kota na nzela ya mabe oya la publicité à côté pesi mbongo sans Nzamba pambola eme awanga na bika Nzambe nda sali ke nazwa yo kutu nanga bato tala bato foko yebaka oyebi soko yebi ndengi ya kozalela te ko comprendre te moni malade yeye ne to monaki mukilese mukilo za frame oza framet muta bimate muta tambola te mutu tokota na ndako mikangela frame parce que idée abona mukili soko yebi si bato ko makoma. Mais tellement de mukilibiso tout le lot frère mais voyage sili maramutu tout batama zalami kanga kotom tara et pas na bino moko bimate ne te so comprendre d'autres pas to bi malade inde pesi kana mais kolo mukilibi tous les jeunes ni o me mukilinae donc Nzambe et tela rato za la milliardaire o za la mobola o tanga trop atanga te moni fin ye mo ga bisko ba o ya ye mo pas linga ko épargner bango ba o peso ki ndeni te o kute na victime. Mais n'habite le rôle priya kapo tambola na babalo kenda ka coronavirus rezoaote okobela so sakani pe okufi lolo kokota po bongola motema mais ko tumo la Nzambe ta sali sona makasi na likambo ba prévenir yo boy n'habite so comprendre chez moi ne yango base yango mo eske to lo ba ke mninyo sa boy ponda to lo ba mona batu mususu ba kobima ngayo ko ya so kutai na ngako na virus ko sila na habite o ba bima lo ba vision Nzamba pesiye mais ba ka peka na vision ngo. Parce que pasta ba misu déjà ba komi déjà ki Nzamba lakisa ki bango ke na mois de mars awa maladie ya corona eko koma mais est-ce qu'on ngata on attaque prophète yana Léona mituni pourquoi pas Nzamba lakisa bango année passée ou bien na janvier car na mars Nzamba yo lakisa bango na boy tende ba solo la kinde ba solo la biso nyonso to saba na Nzambe bikela mo Nzambe mais tata nyonso to bota mona tata biso 20 mais tata na tata solo na mona selo catégorie ndenge na ye na wangani te na côté te na lo mekila ngana bikake makamusu to sala ka photo sala ka attention to yaka ko aider Nzambe te na makambo atindi osala te salela Nzambe na kota bengi osala nazo ba no vérité na vie soko ko sala makambo Nzambe atindi yo te osala po se pelisa batu to ba mona yo ezambeba po batu ebele bazo kama loba no ndengo zolo bazo talela ndengo bimisi kelo Nzambe ndenga atindi yo soki atindi yo te oki osala ngona kanai po mesana na Nzambe bozakana ba pire asali sako likamoko be batu bakamoko babeta maboko comme ça ko loka ndimelanga seki fako ndimelanga nyonso nde bambeba ne ba chaque fois na ebité ngai na bakaka ke mutu nyonso azana mukili droit ya vie po se pelisa yo to simba ya na principe moko
principe yango osambela te soko yebi kozala calme ya koluka vie na yo quelque soit échec ya batu bachola yo soko mipesi mbamba na côté lipeza ocha mutu ata lelo ba secret bi ba secret za mbamba un jour ba kobetelo maboko na te so comprendre parce que ba kobetela yo maboko na catégorie ya moyen on nzamba cha na vie na courage makoki pesi yo zwa ndeno ba chaque fois so qui te force biso mi bale yo bimi na 100,000 ngana bimi na 1000 francs na 10,000 $1000 et ça catégorie challenge pesa milanga na vie n'est pas dit que ceux qui ont $100,000 ndo pilinga muta 100,000 ya $1000 o le kingande na montant ya mbongo mais na courage tantonga na lekio mais moyen ngeza muke par rapport ya yo n'est pas dit que ceux qui ont $100,000 ko lekanga ndo ko umela na mukili ko lekanga muta $1000 et puis tu ça comprendre parce que bah tu faut expliquer ba tout bien na ko bima na $1000 c'est lo ba tuné ba moninga na muke na ko za na $1000 mais na za na charge ba ne belo ko lekamba tabimi na $100,000 masaka na mona moko to mi bale na miso bat apilenga mais talok organisation peut-être nga na mili nanga na ko bata manango soki batu ba moninga na kanzoka na saka na mbongo ebele na yebi ko batela ou bien na sa pona ni gérance nanga na façon charge ebele na ndena bomba mbongo pona dispatcher na ndako nanga et pesinga organisation comme si na zorango chaque jour ebele mais nzoka saka banda na zo mbala moko na minde ko tourner ngo pe ko sanga tena sa peine de dépense o comprendre marlo ba wana ndako tu ba ebité parce que mutu ça na ngo ebele amona na gagner somba ba kami ba ndako ba banga ye mais na vérité so ko pas no fandi congé un mois au moins que aller la kamakasi malgré tout son mbongo ebele mais ndenge memela kae azakama la laisse na ndako sana kimia te na ebité so que fanda ndelo on a fait ba ko dispatcher na ba sikoyo bo bambela batu nyoso bo mona bango na misutina te comme si ba kelela libela faux enseignement na ebité so que kota muto mukili oyebi ndenge na ete suka lelo même na batei na mukili ba pesi misu raison na ndenge epona makamba kitoko comme si on est pila makambo nyoso malamu na ebité so fanda exemple est-ce que kolamba soso na loso elaki ke batu bakolia kitoko pe bakoza santé koleka mutale ndunda na fufu voilà ça dépend vous comprenez pour biso to kantaka bato bale misunise ke bazana santé malamu koleka batu bale ndunda or c'est faux voilà. Or na vérité tantôt muta ndunda alia kitoko koleka muta soso pour santé ko tu peux fandi bien batu msa kantaka so kala mbina région de biloko yobela malamu koleka mota bako ya bakoni na te so comprendre mamna luba wana comment tabakoni pe pasta moi zana moi ba solami linga nango solami linga tikela na nzungu me kota na katite so pe kote sana be ndiso pe sa pe kende ba camarade mingi to kota to kende kota la bango to pesa bango bambote bango ba pire so ko di chez bango modèle balia ko kan kele kuto solisa été poso tali nzungu biloko bela mwindu hotel pesa balambela lokolo piquer crise sani bakalu ya so ko to biloko bela malamu te mais lokolo e kolisa mwana wana koma pire yo bokuta na kota la nzungu te tala masa ndenga koli bokomine ba master n'était ça comprendre suka na catégorie challenge bino boya mukili bo double makamba tindela bino bo kota loka ba arbitre bo taka makamba batu nyoso ndire ba pile ba tia bino on dirait nzambe na noma bino likambo yelo osundola oya yono ne simbito mwana mutu na coin ah openda lekisi ye piaka na eti wapi est-ce que piaka na ya sa tambola sengyo mukolo moko beret bozanango o makamna ba chaque fois ke ba te le pete base ke ba na vie tango ye mukili suka na karo fi ba chela yo soki esengo ezela pona bato babangisa bato na ndemi se mona bango nde banzoku na ba lion bazaka na valeur makasi kolika makelele na mabanki tona ba fourmi n'habite ça on comprend tant que nyama lokola fourmi banda adam nefa ba bima ba fourmi ba ya pourquoi ba sila raté mais mbula soki ebeti mvula comment mvula biso ba tuto dindara na banda ko tâche mais ba fourmi ba bata mabango nyoso na nzete te misuka na sama bele parce que mvula we dindisi biso ba fourmi bazalaka wapi po mai ko tere bango te soki mbula sili batali biso ba bima na nzela bango n'était ça comprendre siko baba ba matériaux dira no batonga na sama bele pe bomba bango mai ko tate basala kango ndenge nini parce que basana ba ingénieur basana bango basana ba ingénieur ba fourmi voilà bende basala stratégie ko tala na peso ba périmètre so comprendre nga base na vie longola calcul ko pesa ka yo moko faute na makambo zo forcer mais simbité ko bambele pena no batute tantôt ça ranki na rando yo nanza na nzambe tantôt na likambo ko bebisa obosana me yar repeta ko kaka soko sali yango tema na peso pe mapamboli ezate siko nani na ko so pena ba branche premier cas au milingi soko za piaka maintenant on betera ko position $20 $50 comment ça na posa $500 $1000 au matin mais so $50 comme aloko mutabongi libela n'était ça comprendre au bimo comme pepito o wangani makamyo se beta ya gouvernement na tango nzala
okomi muto kaka piro betene masola pia ko changer ko sena keta la masa nga na konjo ko na ba na bar est-ce que bar tango baso para ba mai na balabala ba tie ba kiti ba benga yo ya ko ya poye ezala mutu mtaka selo catégorie c'est motema ndenge tindi ye comment tango kendaka bar betera ba masolo kena keta la masa tango bozala ki pia ko betaki masolo pe mona ki ba panti nyo sa fini ngeso tenga misayo mais tango sera $50 na poche bosani ko za pia ko bimo ke na bar ko sepela comme ça bonga libe là ndebe to zanango tango sala batapage oye ba teke pesa mabe tango ko indo komi piaka conscience ye après tango zongo bandi ma calcul siko bande ko na bino o ba bongana makasi ba bomba nzoto ba cha muke ba bomba ti ba réussir o moko tamba na komone ba comme si bonde ba cho ba kali na vio bongate so comprendre nga base o fana muke ya na ngola ya na nga fo ya Londres wana ya te to se bilongi moko aventurier ya nanga propre pizza propre tikelanga libé au moins ya no kotaza na poto ba kope kende zo kuta na machine ko le kate misa binjo ndele ka zo tonge na kisasa nzela wana machine ko ya ndeka kata musapina robe wana sanga basenga ngara ngote leki na yo oyo azo dikaka ba engagement minene mbongo ye muko asala kata ya muke ora batela bomba pe charge makamunza mba pesi ye azo sambongo ne kaka na tanda ya yande mbongo malamu nazo peso ba conseil to baby CV po to koti na bakaro eza ya biso te to kabibo moto na biso pa batu mutusu comme si ba simbela biso ba ndamba nzoto na biso lokola nyongo to zela ba songi sango pe ko kapoto tambola na bité ça on comprend très bien makam na te on comprend nga schéma to la pete yo moni keba na vie eza na age buso ba chimoko songa shiga koza la pauvre eza te ko luka kite na vie na koza la pauvre na forcer me ko bongela ngai te na bité ça on comprend siko batimiso amona so moni mutaza pauvre fait na santé comme si aza zoba bolole non bo juger batu par défaut aboma nzoto me ko bongoyela ete asala nini tantôt leur bino bozo sepela pane c'est quoi la brisement pour mutu no mutaza na ndenga brisement nzamba brisaka ye alors que muto yo eza makamba satana te loko na mekaka ya moka sanga maseki na lexe na piaka 6 mois pour timbela ke piaka zama mabe parce que tango bando piaka ero ko mona kope mo funga mino ba 10 20 koma ikenge nazala ki piaka mutaweda kinga te loko na juma 20 oyo fo mena sala ngekenge buzo bana sala ka tango na koya ki batala ngalo ko licho turo na ko mekenge ona ba chaque fois zalo ko mutatambla na mbongo $, ta $20 na poche mukia jean ata tutani na mutute mukia tout a tuti na te so comprendre so matata taxi mona so ngakita abeti mutaza na mbongo $, na poche jean mukia ata kuti discussion soit na ka ba ko pilote pombo ngezolo bisai mingi. Après on a que changer nos saka mopao na te so comprendre salela chemin na vie parce que batu mingi bakabela vie na bango batu comme si batu musu basimbela bango ndamu na bango bazila ba sengela bango or yo moko kolo yo tambola na yo tomboka na yo bofivaka na yo soko sakani te yo moko ko memona cimetière afo ko sike baloki yo olamuki na tongo boko boucher nzoto kanyi maboko obima o mo eleki makasi na poche pelo kama longa ezate o zela mo ekita or mo ekitaka na butu kopo ke na butu ya moyibi to ya nini. Après ce que yindi nzamba nzambe penda sundola biso masana za petit nanga na nchigu ndo pese ba nini metani nga jupa komi prêtre achelo ngina moi a signé bagara vie yo ce que ndo fondo beta masolo gouvernement o lexera l'air na ko ka fasi be na bar $10 ko teka faire zo biso biloba loba muninga tali famille manka moni lobi ko inda papa zo nga ko kufa famille sala ko malonga te na kota kikumbi akoti makia ko début andima matali ko la kamé ke ndo ko basaka fufu na mboka ba chola ye mais asonga na marchandise na moya te kamata mususa signé bala iba na jité makoti nzela mai poka ko luka lipo ko bima wapi ona ba a challenger nde wana yona kisasa na babar ko renye ye kuna nzela mai so kute na libongo mo ko mopaya ba bilamba ba bombi lokaba ta al-Qaïda bomone longité on attend zo chole te bamboka che oye mo pena mu jeune garçon be mboka che njo ande kolo kisasa atimbeli kisasa sene loko te na koti makinzela ya mai 4 tours 5 tours 4 sur akoma prêtre o kisasa yela bango nzamba ki parabiso te kaka bango binonde on va ba ta manka comment nyama lokola ngungia signé ko so pomba na butata abangi ndenga meme bendete a risquer ko so pomba pakebe tellement na masolo makila na ngo na uche papo pomba ngungia signé pomba bongo yo nete so comprendre to makam na loba boya mukili mai ko tamba na ba dossier passe ndé mikanda l'état au moins na mutu na masolo biloko na moto te moni ngaya na kokufa yako kondenga na yawa deju na liaka te ata ba chelo rotila ntelo ko kibaka ko kena ngo wapi bonheur awese nete so comprendre chemin na zo pesa o exercice technique de guerre so ngo resi na vie chelo ngina moyi na lobaka chaque fois okoki ko sambela te nzamba pamboli yo nete so comprendre très bien okoki ko sambela te nzamba sepelisi yo soko zatala ona loba soko yo kinga base bokende église na sentiment ko pera nzambe lokwa ngambote
Oh bando lakanga, Seigneur bando lakanga. Yo mutu na prière. Bando lakanga. Mobile na yoko. Fiancé chako lito parce que répéter na femme qui nous présenter yo. Seigneur penda bando lakanga, papa fian. Bato ko mema bango na kasho ba beta bako ba mbata sa motif bino. Oyebe yo ko elate. Na bangungu ba yo bangungu ba swaka otro to sa muto ta sa courage matela oyo. Eh ba swinga mama okende wapi yo. Okufa rapete ka ba plainte. Ya tabeli malaria. Kisa ko senga ke bigisa kai. Obi ta ba lemba tina fa to ba tala ko dongola. Mbamba kufa kate. Nasemso balingi masola bandeko na munoko oya mashakado yashiki tona mamela liba inanga fort. Obi yako ko pona yawa yaka kalinga gite bazana ba kombo ba bimisa ko bango ba yeba. Obi ke yafi bazaka na ya mototoro. Bango wana. Balingi golia na kombo kotonga ba sasa bandeko likola fufu ayo kasola soso na moto tena ndako ba. Ah pona yawa mamela la linga gite bwana kana kina ye taloka yeli kuna. Taloka yeli. Otiki mutu na ndako na ke tala bango so ko mikilo tengisu mutu tkaki na ndako. Pour foufoune ma tante, antenne. Bachelor roti na bot. Yo moko yebi. Koko sa uning sabana ba ko yo na kola. Mwana kola ngulumi wayo leke na mbula nguluma. Koko yeba yo. Donc c'est comme ça biso bi lo ba anga lokoso yo. Ngana po atati. Na 500 famille ko des ordres yo na zokosa. Bo so na te za bolingo njoka ndenga très. Na bima jida. Diko foufe ma tante. Na je bisa yo so na sakate na daya. Yo saka na mokate kisasa na kufa pona bino na ko charando yo kote na kenda kana zaka ba dibo kende bele po ba bebisa na ko ba ya linga kabino te ba teti ya lingi mutu na ndako na ete jo nga mona kenda ka partenaire privé wane komi ki égoïsme na yebiso nyo se sale ma ba titu ba vivre quand ba vivre malamu saka na kisasa ko mutu sa ti cravate makamba sa ko piquer Chris mama na songier mais na sa français na cravate tu vois iti bango wana batama na diplomatique on dirait mikanda ndaka comment muto mboka komi moderniser na ba ordinateur ya tamba kana diplomatique njonda tamba pas même quoi kwanga kacha kota ba songere ba leki trepe le ka français so na koti na sachet na maboko ba tu nga célibataire na sachet ndenge yango kota na sachet mkomsi na beta match na songa bena tuti ya sandike na tuti kwanga yoka ti impoli ngai papa likamuni mais boro na tuti papa ki sasa bina tukamboko ngai bona tuti donc quoi ça a tout dit dactylo pete bongo kota ku we makasa kwanga kota suka nde saka mwa menya ngapi o tamu antuka mboko yo tozo kosa na antuka oni mboko yo ah mboko za makam mais faut mon tata na quartier moi je ne mange pas beaucoup hein donc aller na katianda amemaka kwanga na sacha bangi sabiso biso mon tata malamu yo exemple na yo alia ka mingi tin tata feti na quartier donc nde kwanga kendo ko zokuna ya mwe we bakwanga bapalola ka likolo beba ki mingi na mbeli bakwanga wana tala ngala kutana mona libongo ya bakwanga moso obete ko makatikati te libungu lokwa zemi wana posa mai mokomela mai na butu poso ko meki ko kwa kangami wa to kutana nango yo pe senga biloko kitoko te pe binzo ma besenga ka bandunda bangai ba pondo elala yango de combina posa la bien poso ko zikwanga ngai na soso bien o mona butu le ki diare po esali mabe yango ni ka mabe na mabe biso to kola bon tala ngami makamwa kutana ngo kokoka te munoko na ngao elia bilialia ngacho ko kufa nde na kufa pona saka bantikol na foti na ngate na manka to kuti na place na ebani te na sala nini na foti saka ko lesa bino mengana sala nini comment na bimi na 500 kendo pona loso na mades bako tia nga demi pro bako souffrir na ngai to luka biloko ko beba je sele bele poto tonda bo silika me bolia na kocha tala na se bo so bo sakani bo memanga to kufa to kenda va so bo lingi to tikala bayo kanga batikala te yo batikala yo bambimbi ngana dia ngana kutana ba mai musio mboka ya ngai mela mai liko mokate bantikol ba silika erosion to ko kufa ngabi na jelo ka kulia te bo mela mai di nana kufa kama ni ngata kutana nyoso avant ngape na pona bele za passeport ba biloko mabe kota ngata coronavirus opesinga yela ngana melanga to ko secret ko za eloko te pasteur tikolo babo coronavirus okufa si yo ngaza antikora mbamba yo le kana badia yo so mo biloko soloki yo ya ko beba o tu no so ba chauffeur ko ba to chauffer na makala to chauffer na réchaud na tali mokate le kino santi ngende na ole biloko kalamte na ole kadia diare yo so mo ba pese biloko volio ke sukola wese nabike na zo yawa pe na yawa na yangani nabika tana lie mabebi makanyoso te ndambe kota bien na bimisa ka ba miette o tikale tonga ngai magato fenanga journée na bimate nzela weseka
na ngi mutu na wese te ndire wese komi yanga nzoka nga locataire tala makam na wala comme la tala vie ça se comprendre nga challenge Koksi 35 ans azotuna batu na barabara bosangana na pona bonga na sala ninyo yo zalaka aveugle fungoli misu na campagne oye mukilisika kalo zaki wapi ni mosaka na vie buzo ba osalo tuna batu telele yindi pe ya na sani pona bonga na vie otuna nani biso nani ye moko na zo zo te bande biso ya ye bokwe ya bobonga ni mosaka na vie pang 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 yonga mikoso kokite kufa bisi ni batu bakitaka te tokoza après comme na ngasa 10 ans mususu kita ba mususu ba na respiration soko kite kufa o bakoka bakoma kuluka bankambu yo soki ino tambaka na komba bato ndire bango ba chelo ba document mwende ya Philippe ayinanga banda bo mwana tia fa o be pesa ngakanda mekeno tena ndako tala bana loka kebo ya ye ba pekisa ko bota tire ba maser mwani sa ko bota suka tika ka so mwani maser musai antoine no yaka pana yo boko na zo bimisanga bana sana yo kapasi turo mbasi mna ko yaka pana yo mais pas bien hôpital ba sela ke titani titana makasi donc on a vu kwata mamna lo baso yo kinga bien combien de bana na bandako ba koma na bilongia ba locataire ko le kabino ba kolo na bango yo moko bota mwana kabila ka été ba locataire ba lamba chaque fois ba locataire ba olamba bazo tila kama no biloko tellement mwana lingi porte ba locataire affecté côté longia mwana kota na kota ba locataire atobi na mwana libaka mwana ba locataire yanga ya ba locataire mwana affecté nyose kota pa ba locataire amona mama ne lokwa bombi o akabila ngate na kisasa nga lelo atokabeli mwana 100 fois papa na zobotela to bakisa match mako to luka 3 pistes to gagner 1 million pasta te bana kala bazaki soko kabeli bango mbongo kiolakisa mais ya lelo bakoma vraiment so botoli e petit azolandela mbongo mais bana batimbeli ko tona nani ndako eza manka ona zo seba chemal comment mwana fait na kisasa 6 mois ta biscuit 100 fois pesa mwana te mwana zo vivre na kisasa kwa na mboka utu na mboka ta chicle ko ta mboka mwana zo na kisasa kwa mopaya bakopesa mwana 100 fois na tata na ke musala mama ko botole to bakisa libanda mungwa to sema nango pilipito na nyonga mama ko kwa mapa mwana zo kama mama na nyoy mama na yo ayi olandela pe bana mi olandela nini mwana koma susi lokwa mukolo kisasa koma makambo ebele mwana mukeba pota na mitemo ndele soda kenda guerre biso mwana zo fanda mwana 4 beta maboko lokwa mukolo sanga matanga mwana kisasa fo yeba na ba chaque fois soko che mwasi na ndako mobali pardon pimela mwana minerva la chair pimela bango ko lala nisika malamba la katene toko me fufu na bango ya moi bombardaka bango lokola bombi mwana fa ko matina likuita soka ningi saka lokola somela kinini toki wana penda tata ye nazo bana makama mike tala na bana makamuko vite che kaka bana babeta su bale te biso no linga bale bana babeta su bale te moi fufu mukoko la lipa soki na tonga ke no beta bale sila atelenga na nzala bana basi mike babeta su kede te adenda fufu kima atika na panka nazo bana ba vérité ki sasa tozoli kana ba piège moko ya danger yoko mobile zo samwasi siko ngana sala nini yopo sana bandeko bateka kaka ozoti na maza sala kindumba nana tindeko cha isemi berer na batato ba pesa mbonga wenze mabe mobile na bandaka la liaka mingi te depuis achanga litoi nyoka nde kolo malewa mobile soka baluki kuna babenga shikito bacha nini rotiri bandon meko te na ndako nako kaka yo te saka ngana gênant wana masipe mbai na ngalia kate ebela ndu ndazo kinero pole kalibu mutaba to biminde taba kuna kyote na restaurant mole isoso alinga ta matide ko changote eso komi na ndako ngani ngamingi ndunda mabalo to koti ependa manka ntuka mabalo manka excès de matiti na munoko sana langage mbere ronde za tala ebele batu mingi bazo fanda ono ba changer gouvernement mboko to so comprendre te yo moko na nuna libota na yo faut ba changer yo. Comment yo moko kolo mwasi na bana mozotia bana no moko bota mal à l'aise na mwasi mais libando zo baba bongisa me yo mona ndoko so engagement bana na oti ezana mabala mususu soki mobala zimbongo ndia comme si mwasi maman ennemi to mona mwasi mobala yindisi ko katela mwasi mangala ko ba corner ba coup franc donc mobala komi makamlo ko la na ebité mais soka zangi mbongo yo ka respect koti soka moni mwasi ko yena masolo moko ezanga tina ko landa mwasi ko tatekera na coin akosenga kicha fando lingi mwasi ndoko ndena suka pa trier mbongo no mera bière moko. On a pas vérité moi ça là. Commanda ko moi c'est mobali babalani, mobali soko oti musala otinda ka moi ça que nous sommes masanga. Soki moi ça yo zo mela on dirait joueur na terrain on va supporter battre ko na match.
ah musana otaki mabe pesa nanga bière nanga quoi moi c'est sona bana batala ko arbitre ah maman ezaki somo coucou zo ba kitene zo pesa salite tindika kuna ni ko pesa mwana ta 100 francs biscuit mais yoki moko maso non so ba no vérité otuna ta moi si mobile otuna ta moi si te ke banda tongo tipo quoi nene so zo mobile malam tongo zo tinda bière tinda na moi si ah yo melanine yo pe zo boy ozo tianda kwa ambiance moi ça quand mana mobile pona bomengo ba jipité nde bato mabala ba camion minene na banda ko bakabwana te liba les affections bolingo moi si okoza la piaquette mais so linga na vérité mukolo kokufa akolelo loko tikela ke building abake mobile nanga siri yeyo alinga kinga na vérité mais sanga ine bongo ko somba ndako na so bana ba vérité to ça mi ba le belé tala escroc so ka za piaka so ko sa ko vérifier ndako ndeta lingi ndako so ka ventilateur ma neuf que noteka na Koweït Mazokos. Oh na mwana umeli ana kisengi. Ngape na mwana oka wana iko kende Koweït. Akoyele so sabi bamba koso na fufu ali kuna kena ba. Akosa kana keta shikito. Banda kenda na poko bu. Bo ba mesenga na bande kuma banyongo amape zo silate. So batune ko wangana. Wana banyongo. Azo tia mwasine. Ndoi, ndenge na salaka na ngoske sa banyongo yo. Mabe. Na vie. Linga yo moko na batu nzamba pesi yo bongo nene fungo malibanda. Bozo kende église tala ba prière bo pambola makate bata dégâts mutazo linga 200 000 a battre 20 000 té so juka 20 000 fola weza mbongo te comment yo sana engagement ya charge munene na ndako bato pesi bango 5 000 francs bakumisa ka nzambe mokoti na rythme bato bachola 20 000 francs soko saka na bango basala chef na kota na rythme na bango tokena biso to mela chef toke matika charge na ndako berer na so bana ba vérité mapamboli mingi esangi biso eza satana te nzambe mettez ce dimanche biso une église collée la loka to tie bibembe na ndako Seigneur botikanga wa so bika to prier ora prier abani makomine musu prier ne so yoki loka zo tombokela nzambe anga na baye nzambe nanga na baye wana ba passer ba biso solola na nzambe loba na nzambe solola na bande ngo sola na yango te tomba ba prier to sambela même si ba prier soutien azo kizende nzambe yo lobaki tala quartier nyonso bazwi kaka ngai l'échec nga na ebite na banda prière kala to banda depuis na baban avant to komana bakiti ya pembe oyebi ba wesenga na sokola yoka prière mutu asa nzambe rappel anini kendo tala so na 20 000 bola munaye po eganga lobi bien bola me ko ganga bongo te bola me ko ganga batela ya mukionso ebele nzamba za so batin babalelo masi na mboka be ko tikelo yo ba pesi bino chambre o za suba ko tiela o yesemi yo mutandenge ni barel bo sana boke l'église webi makamu nzamba tinda kata yo ngati nzamba to sali prière tina sanda ko tinika libu motondiro ko aseme kwele liyo chelo ngina mozo 100 francs pambola yo makamu na zolo ba l'église tondi na balabala 30 balingi prière me baluka kate ba goy mais prière ate sana moya ko telema sako zi moy ndeli pambole ko ya mais chelo ngina moy po na 100 francs ma na za mutu na za mukila te benga katala ko pango to pepe nga mukila te ba venturier mais na munoko to za mitu nzamba bina ngana ko bongana ne oyo ana 2020 nde ba conseil misusu 20 plus 20 égale à réussite soko sakane o songelo 2001 okoyeba sakana mboko oyo place ko lelite oyo wenze sika tambola tala soko moni mutakendaka wenza zonga makolo poto ato vérifier sachet na ete somba ka biloko bibamba po biloko bibamba za na mesa lokumu te na bakota poto batandaka pembe na kobeba biso na ba cheke ba tiota moins cher. Na tesa so comprendre. Poso bana Thompson elemba bazanga na balabala wenze kota ya neni te. Omoni misunito lokumu batiela ngo ba mesa malonga po bataki to konde bakotaka biso tabibamba. So maninga na osonga na wenze makolo poto. Na ke kote simite na ki kota ngai. Mupiko misa tu somo na mibala ngo banka makasi ko ba soda kala. Apesi moi 3000 francs. Na lingi mbanga oya lolemo. Moi si pe biko bangi ka komi na wenze komi ko kizengi mama na kota nde nyongo na tala. Bino botia basi na manka moi ça ke wenze makolo ti musika zo songa komi na nzela pemi lokola mutoki azo senga muninga ne maya 50 fa na sachet mama ndo ye pesa nga mai dambo libala beko umela mobala fala moi ça fala ba facile ba moto baninga balambi ala kongoli ba makala na bango tala libala pete mais tala na musanda ganga loka mutabala moi ça ndenga bien moi je suis marié ça fait 14 ans libala ba kuku na ngeza à peu près lui non n'a pas peu près tala on a yebi ça va changer na tesa so comprendre très bien chabana na affection
yo za tata bana so zo bimana tongo yaka na 200 francs kuta bana pe ba kotindikelo mapambo lise église pesa yo obana tombe 200 na bana papa tomba osaka na sima bimba prêtre papa na biso tongo yeke musala le soko ya oyelanga 200 mwana zo tindika mapambo comme le na boulot mais yo wana oyebite o sekera libanda de fois bana ndeka tata na biso zaka pe ba kosa na ba ni moni mwasi ko solisa ke mingi te ba tonde ba boma mabala bato po ba botra bino basi moni mwasi na ko solisa ke mingi ta ko monela yo fo mobala au moins si sur la tienne bon mingi et ça m'a bé comment ça m'a pambolo na 100 000 francs au ça moi 50 000 mais abote lo ban après le bin ça m'a pambola yo baba fantirier bo bin ça mbete na ko sauter voi me bisa moi signon so zimo ko pia été ayeba ke o ko ça e andima mais ça bongote o mi freiner vie bon mais ma bible ne kenge bo kana va faire ça bible na koyeba kende église na stratégie ke ngape fona bima na luka soki na lukite lipe komona na te nzamba fa pambolanga fa kutanga courage mabe na bino bomi kabine église boboyi muki bokotisi ya promesse na mutu boboyi obozo vivre onga loka na priaka mingi nzambe nanga kosala ndoko kanga maboko na vie oyo conseil na pesa yo tongo kaka ti poko soko bimite yo moko na yo bokoti na rankine n'était pas comprendre nga très bien chemin ya vie et puis biso babola na liwa mali kama kesa sakana ko kufa ya Philbert akufa sala nini babola na ko lukaliwa Rolanda ya Philbert akufa sala ninga pena ko kufa nanga sala mobola ko lula makamu nyosa kaka vie zonga mikolo pe okufa te tozano wana bazela okufa na ba 2003 okufa te olie fufa ba tutie ko ngo sengaliwa zala wana toke aussi sa mission yo sakana vie zali boso so bimande toke osenga yiki yaya tikala wana toko tindi ko choko pela nete so comprendre yonga longa ba lokume zanga matina ngape na remarkango mikolo na komesa na komi piaka ndeno ofanda gouvernement mboko remanyema bominga wana bani ba kalkini obi kende paye komi boye tala Afrique du Sud tala Zambie obi ke tanto zanga na tango bato wana balingi masola kala o ba ke ba omoni livre d'or ndé to bakala oh livre d'or c'est aussi livre d'or le koti bomengo ba tu muso batela masola livre d'or omoni ndenge ba pesi biso 2000 francs so to koti na malewa na tango akali saki na falera 1k dans aucun de wenze mikolo n'esprit ya bato 1953 omoni to kende boy biso zo mone saka STK omoni biso TCZ masone kangwana ate biso bongo $5 to ko sombelo kote na ota $5 ezana valeur 1k batana bazatelo na kisasa batika na nostalgie na vie demande bazaka so ici kambo non ngana boy bino botkana ba français moko mamba français bayeba orabi mananga lukela cop banda français loba mo muke ba pesa raison ba betele maboko pa kataka likama quartier ba pesa raison na français a comme ça français ne sera privilège tu as sorti tu viviri mauvais batu batanga ba komo senga ba chèque 100 francs eko yebana moni ba courage ba voyou na bo sekara ba courage coopérant yo muta français zokos petit viens un peu na c'est pas na courage na yo na quartier na longola kayo. Est-ce que je peux avoir 200 francs na kebe na kozongisa bando senga singo zongisa o sengi voyou 100 francs ba me critique ba na munoko tala voyou kabelio abeta ngo tala TV foko kanga bango tu ba kene armée okoyeba yo mokato senga banani yo so ba voyou ba ko pika matama ko tondolo yo ko ça va fait fiant tala vie ça la courage ko tanga na bino ko tibino maki misala pe ezate bo kami na embouteillage biso ba coopérer to mona sorti yo moni coopérer ba lesaki na molongo prière ba délivrer aboya mbula na férié to vivre na to du jour c'est mbule bandit to boy journée be bi to banga moité coopérer to tiene misata la TV ni ba ka réunion nyonso mais so meme na kopu malala ezate challenger yo non peut se schéma yo ya mai natalaki novelas tozo c'est la tour au théâtre si ma tokota la film a wangi you fin atikala mukilo kwa retard na mi sekete baleke na courage comme mu sekete na bina libango na kimanga to bamba mu sekete ba pousse ko nyama ozoba yo na be banda to yo bimaka yo nyama mu sekete ba na ko yela yo ayeba yo abio mawendo penda tala na sabina keba on a va ça comprendre ngambas oh là là trop makiangulu ndio mtabela dembas na kisasa manke za talanga na ba no ba vérité to tie mukini na manka après foka omaninga bango balinga sko ba professeur minene pe pese goigo ya makasi
baninga ba passer dans nzunzu te bon baninga ka bato prophète atala kinga alobi nanga na sana mfutema wana so amoni bato bazoli ai kaka bon appétit obi kenga pene za mfutema pour ba benga ya kolia aninga vient nyongo biso te to ba challenger et simba te to na Congo to aussi sa Congo tisuka. Ça c'est vrai. On a fraudé na fête aux 21h na ndako to lamba gité. Bon parce que fraudé na fête ndeni po na fête avant mutakota a présenter toujours invitation. L'air me comme rayungana to ba na quartier to kola wana. Na ko se batini ngana za liboka tikala ki banda mutu. Na bimisi ba secret ba na tini ngana za liboka na biso. Mama tini ngana za liboka. Aho za ka liboka na bimanjela sima toi na koti libela. Mutambu. Yo. Aux 23h. Donc j'ai la fête dit 5h, ça n'a pas le coup balia ngo bien te batia ngo misuni likolo. So na rupé des ans c'est la 5h. Tant on trabe e bambolongo tikela ke zo show, ezo chômer. Masanga misu ba fungola me ba melate, tant on bansa dopel, primis, coca, fanta. Na tant on na kuito ndena so invitation malo, ya malonga. Na gagné procès. Voilà. Tant yo so benanga fête, on a fo abiso so ngaki 21h, ça fête. Na so ngai tongo mena do kitala kaka. O meli ko le gamé bato invitation. Patient c'est footinga, bino bata pressé, ubonga te makomine. Nako kabasa kananga te, nako kanga ko kufa yo. Yo yebinga, si tu es loco et régnera, yo yebinga tu me connais toi. Na famille, o mani ya ko nganga ya na biso, apeka bino ta 100 francs. O kufa na komba lo kumu na mutoka kitunga kilo ko bela yo. Biso longa na komba na yo bagarre. Kwata. Vifotel là partout. Na sabino nini, so mvule beti ko tama na principauté. Ozande kwa yeba na memo na prince otela batondiro ko simbongo ngo koma lokoso tamanjela mabulu dukanjele zana bazelo na potopoto okuta bakamieka ekangama tamba mingi na lipa papa zana fajita okota na potopoto schéma ozonga na sachet na poko yo bimeko zonga na sachet na leka nzela potopoto na kuti ba varier ebele na tindiki tro na lembi mabo okute swinga tala sachet mikila na poko lokoli kwa lokolo. Oui, mais la mort on dirait salarié. Nous avons des coopérants de butala. Tu as vu qui ça c'était? Yo ko kende biso to ça. Ba ko ça ki ba le na famille. Biso ba challenger yo. Oh mais ma vie na maseki. Ba tangi fi maseki hein. Ya moni ngaso na oti copie na zongi na kabela mi ba to teka kambongo. Et au lieu yo moko mama chérie, zaka 100 francs ba sanguba. Ya mutambu so na ko defo ma opimelanga. So ça gagne na 4 pe na kota ça fait. Zaki si ça 5 ça fait kaki na nguba. Oh. Ah bon ni. Au chance nga na match to na yo. Oui go ya. Éviter ko kabeza réciproque. Na pesa ba schéma. Ya moninga sala muki tongo na pesa ka tous les bato bazo komba na tongo mbote. Tia zo komba seka linga bimisa mais ça moteki ye wana. Na tikela ke mbote. Posa tuniona na ko chao. Okoti papa firbe wana bando ko c'est koto garantie ça ebele atana pesa garantie to na ko saka ya 12 mois. Pour atteindre 2 fois 4 mois mais na kima garantie ça mula yo ko sela kaka. Ya mitambo schéma vie. Depuis périmètre tout quoi le quoi zo batala. Ouais ça mboka foye batan. Na va comprendre nga. Ta baton de va sexy nga. Non ya biso schéma vital. So ko kite o ma ko s'attaque ngo makasi. Mukone tingo sanga na sana mfutema. Yo moko mona to zo tindikela nga na ndima ope. No bo saka na vie. Vous comprenez très bien? Très bien. Chafi Nathan. Voilà. On a besoin que non. On a bien l'obité base. Ndeko nanga Samantha. Courage. Ko sabioka yokate. Nzela ko bonga kanga mato. Zaloko la baba ata bombe betisima mukongo ma tourna tala. Soka tourner ce que mato eseni efungwami. Ke bana vie. Ba vege kutu ba swanaka. Ba mona nité me ba ni yena yimie libe. Soka inake ne longito na mungongo to yokai. Faut comprendre. Voilà, merci beaucoup, pasteur John Tolia Peter. Merci à l'internaute Nabi Sonyon. Merci à toi, Jonathan. Merci à BBC La Grâce, la fille des chances à partir de l'Europe. BBC La Grâce, vraiment, en Irlande, kuna basalam alaikum yo talarara. Au monde où melie, c'est que ma soleil aura toujours qui toko. Des salutations à toi, BBC La Grâce, pasteur John Tokomi na suka émission na habité. Mot de la fin na yo pona lelo et puis quelques dédicaces na ba o nyonso ba soutenir. Pona siko na biga ki nzamba pambola. Bino tout boza nzambe biso tout. Si tout réconforté bande ko na biso Europe et pona ma virus ouvre mais otungisa. Malgré que koti pe déjà. Virus est koti ko ta mort. Yango moni nzamba tie mukina eta mort. To tamboli 3 bitope to pema. Mutunga sana shebango ni nchiki ni wapi pema. Les affaires vers aux hommes. Ni église bo pema. Donc ezaka ta mort akolo muki. Yango moni nzambe ya mukina ndenga salila. To ti kokota na plan na ye. Ozo se basinika ke keba linga nzambe po suka makambo ezaye. Batu po batu na remarquer batu batanga trop ba mona kwa nzamba salamu ki na défaut bango ba corriger kaye.
Nete so comprendre. Bato batanga balingi makambo ebele. Or c'est faux. On bika ki nzamba lingi biso nyonso courage. Linga nzambe zala courageux. Na vie ko zo engagement le kilo te pesa risqué. Yo moko na yo bozaka na yo mais keba yo poko tombokela yo. Yo moko so relete ti pourquoi yo moko ko déranger. Ah to liete. Mais to même musika ezate. Ce qui fait bon manjo te pona relier ça yo moko. Parce que yo moko na no biko luka yo moko te mozo engagement mutu so bombe mais yo moko ko ka ko plage yo moko te. Tala ba gaffe. Camion à 2 kilos, quelqu'un charge à 10 kilos. Vous pensez pas piner, vous pirate, hein? Madame Nazoluba. Donc on a le billet. Tolia Pete base. Numéro nanga 084 75 18 112. Chérie Blandine passe au sabbat gros bisous, je t'aime. Ouais, il n'a pas lié. Eh, bah yo ka douleur, chérie Blandine. Base ça. Base. Na pe simbote na Adèle, maman na Christophe, moninga Blandine, nzamba pambola bino. Na pe simbote na Ebwangi yo Priska Estelle. Vraiment il y a trop, on a pas si mbote numéro Samantha. Merci beaucoup. Place aux arts, talaka badjatans, nzamba pambola yo vraiment trop. Ah nabi batapote boti ko miso, ça peut na fiancé na boso pas ça te yo yebi. Avec modération. Vraiment 5 sur 5. Na pas si mbote na ndeko nanga William Manona na Strasbourg papa na 14 gosses. Bas na pas si mbote na staff tu batondia wa obalanga tolia pete bas. Voilà, on est à église na biso bandimi na biso tolia pete bambote belé na bino. Kitoko bas, na pas si mbote na Côte Gisnovic. Côte Gisno Bandou tate oumela pa na edada sur betika plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba vraiment na labino tout fort bande ko so bozana Goma oh Kisangani Lubumbashi go na bino bate bunya na donc Congo na bino lo bate monde entier te le pété à biso na Équateur na Bandundu surtout kuna vraiment babi pasteur John Baz na Bandundu même ba CD ba mission autozo ça la passe ba commencer elango ba CD na Afrique du Sud et puis et donc ça air mon peut passer parce que bazo bénéficier na mitoki na biso tu vois et bon ils ont un problème te tika bango ba ke na Bible côté ba ngo pe bango ba songa ba ko offrande ils ont kaka moni nzamba sunga na bika ke na pesi mbote na Siderli na Ukraine na pesi mbote na Exaucé na Ukraine sans oublier Verzino papa na Shaoul vraiment na lela bino tout fort na pesi mbote na Miguel Zola place aux base vraiment bino so botikali sans oublier couple Nzinga Soukidi na Caroline du Nord na pesi mbote na Matufova Anna Congo et Afrique du Sud vraiment staff union Afrique du Sud bino tout boza mimi aiko na Cape Town base na lela bino tout fort vraiment nzamba pambola na bike staff a limité 15e lista 29 quartier Boboso base et puis nangno bakake vie eza yo nangate nzambe ne mutachaka biso na vie ko tungisaka te na likambo mone lekio kilo po baninge pesa meli bango kangama na nzambe zala confiance bingo zo sala soki simbi te tika isala mabongo soki simbi nzambe bininga salaka batu mingi batondu le to betel bango maboko baleka na ko bata mabachola makoseka mata ko leka yo loka bazaka persévérer na mbamba nzambe se pesi bango loto kumisi ba bango na viso ko kufite ko bakate ke pona ngesi esili conseil ngo wana biso ba tout cholama challenge à vie o ebité ba kwata na ba difficulté finga na kuta nango keba na sina biso aw ngana mama na challenger a tembe tout pa nange simbaka na lela nani na betre masoki na kufela ba para ndebo kinga mawa ba misanga documentaire ba to ba kufela vanga e ba to ba kufela vanga ba para na vifo eba sala courage nzama pambola ndeto kutani kozo ya mikolo pe na gisasa to zaka na mawa ba tuté soko kufinde to sali cotisation pour te boye pour la mais soko zo senga tioko kufa to taloka boye Chebino mona keta bandeko na bino obi kisasa mabe bandeko na bino propre keta la bango bokuta na kala soka okuta bona l'air ma fufe linge to ka bakangi bilongi so pesi mona yo ta bino boza mala ba ndimolo ka bokuta na tongo c'est ka ko chama manka koyeba. Merci beaucoup, Pasteur John. Merci Naba Internaute, Nabi Sonio. Merci à toi, BBC La Grâce, la fille des chances. Merci à Bébino. Merci à l'équipe Avenir Télévision Mobimba, Garçon de Paris. Merci à toi et pourquoi pas à John Kitete Moto Pamba na France, Bambo Tebele Nayo. Kotingo, na peso Bambo Tebele na Cape Town. Joséphine Bouzele, moi c'est Pemba Kota Ngungi Nanda Koute na Brazzaville. Basalam aleko nayo. Merci Naba Internaute, Nabi Sonio. So besoin attend. Il y a Hollanda chaîne Abino Avenir Télévision. Quant à moi, Samantha, il faut dire Maman Bonheur, je vous retrouve prochainement, toujours sur la même chaîne. Mais beau s'abonner massivement à Avenir Télévision. Bye bye.